concernant Dieu. Encore une fois de plus, eh bien, ces signes démontrent l'autorité divine de Papa Simon Kimbangu, son omnipotence. Ce qui pousse toujours à nous interroger, toujours sur la personne. Qu'il est au juste. Nous l'avons déjà donné la réponse. Il est Dieu. Signe de puissance de Papa Simon Kimbangu manifesté à Kindu. À Kindu, tous les je voudrais ici sauter, je donne seulement l'essentiel. À Kindu, Papa Simon Kimbangu était mis dans une petite maison de transit au bord du fleuve Congo, à la rive gauche. Il vit, eh bien, ce monsieur-là qui s'appelle Moussimbi, vit Papa Simon Kimbangu parmi une foule de gens qui venaient le contempler. Il marchait sur les eaux du fleuve, et comme s'il voulait aller vers la rive droite. Arrivé au milieu, eh bien, il s'arrêta et commençait à se laver. Il sortit des eaux un savon de luxe, eh bien, dont l'odeur embrassa toutes les dérives. Ensuite, une serviette, ce que nous appelons communément essuie-main, et une peigne. Et après l'utilisation, il le remit sous les eaux et rentre à la rive où il dormait et les militaires le remettaient sous ses chaînes. Donc, dans cet ordre d'idées, M. Sabati, un des témoins de cet événement, affirmait que Simon Kimbangu, qu'il appelait Simon Mukongo, était un homme extraordinaire. Extraordinaire, pendant qu'il était en transit à Kindu, détenu dans une maison, eh bien, près du fleuve, sur la rive gauche, on le voyait prêcher dans la cité de la commune de Mikalenge, tantôt à la rive droite, tantôt à la rive gauche. Un quartier, bien sûr. Alors, ce même fait s'était aussi produit dans la province de l'Équateur, à l'ex de Kokilateville. Pendant qu'il se trouvait en prison à Lubumbashi, eh bien, Papa Simon Kimbangu est apparu 5 endroits, notamment à Mbandaka, à Boende, à Ekafela, à Bofala, à Befale, en train juste de prêcher. Et d'un coup, on vient l'arrêter dans les 5 endroits, et pour on est retrouvé enfin qu'un seul Kimbangu qui est en prison à Lubumbashi. Ce sont là des signes de puissance, de grandes envergures, et qui confirment encore, une fois de plus, l'omniprésence de Papa Simon Kimbangu. Et pour finir, justement, avant d'aborder la conclusion générale, nous avons fait justement la course à la montre. Ok. Alors, nous vous laissons passer. Ça, c'est un récit que tout le monde connaît déjà. Nous sommes justement à la fin. Et avant sa mort à Lubumbashi. Je vais faire lire ça rapidement. Eh bien, le jeudi 11 octobre 1951, à 5 heures du matin, la sœur Edossi, accompagnée d'un autre prêtre, vint retrouver Papa Simon Kimbangu. Eh bien, il vient trouver Papa Simon Kimbangu pour le baptiser. Papa Simon Kimbangu, irrité, disait ceci à ce prêtre belge: je refuse, allez-vous-en. Et ensuite, il ajoute: vous voulez me baptiser, c'est-à-dire la dernière onction, eh bien, n'est-ce pas, j'accepte si vous répondez exactement à la question que je vais vous poser. Si vous êtes investi du pouvoir de Dieu, donc lui en est déjà, dites-moi exactement la date et l'heure de ma mort, car je le sais moi, Simon Kimbangu. Alors, incapable de répondre à cette question, Papa Simon Kimbangu leur demanda de s'en aller. Après leur départ, il dit aux gardes que je vais mourir demain, le 12 octobre 1951, à 15h, exactement à 15h précises. Et je vous exhorte à servir Dieu et à prier constamment tout au long de votre vie sur la terre. Il leur donne ensuite la bénédiction. À 15 heures net, Papa Simon Kimbangu répète à Dieu, il répète justement à Dieu: je vous laisse en paix. De sa main gauche, il se donne légèrement 3 coups de poing sur la côte gauche, puis sur
la côte droite et s'effondra. Le corps fut ensuite introduit dans la salle d'opération pour l'autopsie. Le médecin belge, dans son autopsie, une fois ouvert le ventre, il constata qu'il n'y avait pas des entrailles. Quelques organes des intestins, le poumon, le foie qui étaient propres à l'homme, toutes ces choses n'existaient plus, n'étaient plus dans son ventre. Alors, je disais, et tout cela n'était plus dans son ventre. Et tous les blancs se précipitèrent pour voir ces signes. Je répète le mot signe. Poye betazali nzambe. Ces signes, je répète, et tous les blancs se précipitèrent pour voir ces signes de puissance dans la salle d'opération. L'exhumation de la dépouille mortelle de Papa Simon Kimbangu s'est effectuée le 25 mars 1960 après une durée de 9 ans. Chose étonnante, en ce jour-là, le corps de Papa Simon Kimbangu s'est retrouvé intact. Intact sans subir la décomposition. L'œil gauche fermé et l'œil droit ouvert. Un blanc qui était présent ce jour-là prit la boue de cet endroit et confessa: cet homme est réellement Dieu. Merci professeur, merci. La je crois que c'est fini, ça fait une heure. Nous avons la conclusion générale. Nous avons présenté le message ou le discours. Conclusion, je vous donne 30 secondes. Merci 30 beaucoup. secondes. Très rapidement, je vous fais la conclusion. Nous avons présenté le message ou le discours théologique de Papa Simon Kimbangu en deux temps. Le message prêché, c'est-à-dire ses prédications, le message inspiré, ses prophéties. Il ressort de toutes ces prédications et toutes ces prophéties de Papa Simon Kimbangu un message fondamental, celui de la libération et de la récupération, bien sûr, d'un peuple opprimé, dominé, humilié, c'est l'homme noir. Papa Simon Kimbangu est l'envoyé de notre Seigneur Jésus-Christ pour une mission spécifique. Assurer la destinée de tout un peuple, la prendre en charge, les consoler et défendre son sort. Conférer sa dignité longtemps bafouée aux pieds par les autres nations. Par son message, Papa Simon Kimbangu se révèle comme celui qui continue et achève l'œuvre rédemptrice de notre Seigneur Jésus-Christ. Il accomplit ses promesses et ses paroles. La pierre qui a été rejetée par le bâtisseur est devenue aujourd'hui la pierre angulaire. Le royaume de Dieu dont parlait Jésus est effectivement aujourd'hui remis à un nouveau peuple de Dieu. La théologie classique, justement quelques minutes, la théologie classique identifie ce nouveau peuple à l'église universelle. Alors, on l'applaudit fort. Merci. C'était le professeur Motere, docteur en théologie à la faculté de Lutendele. Et vous voyez, les docteurs en théologie parlent beaucoup. Nous osons espérer que le suivant va rentrer dans ses 25 minutes. Effectivement, il a dit des choses très profondes. Les actes de puissance de notre envoyé spécial, l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ sont immenses. On ne pourra jamais les énumérer tous. S'il fallait le faire, même cette maison serait petite, et peut-être même la RDC. Ce serait impossible d'énumérer
tous les actes de puissance opérés par Papa Simon Kimbangu. Avant d'en arriver aux témoins de l'OA et aussi nos deux témoins qui viennent de Lubumbashi, nous allons très rapidement appeler celui-là qui est tout juste dans la province de Kinshasa et qui est chef coutumier à Matadi Mayo. Tout à l'heure, on l'appelait, il était dehors, on n'a pas pu l'écouter. Alors, il va monter ici pour faire son témoignage en 10-15 minutes. 10 minutes, ça suffit. Allez-y, papa. Bakonzi ya l'État, bakonzi ya Lingomba, bandimi na ba invité mbote na biso na komba tata père mwana po elingo sato. Nazali na makomingi ya koloba te, natinda maki. Pona ndambo ya témoignage puis ngai moko na oya ngai. Oyo nakena komona pa ya Nzambe. Tango nakena kosenga bolimbisi na mabele ya Lingomba na tekaki ya Matadi Mayo. Nazali koko ya papa Kibala oyo apesaka papa Simon Kimbangu mabele. Tango papa Simon Kimbangu aza kosala awa na ba mindele na Kisasa lera aza koleka na Matadi Mayo asengaka mai ba mama Ntsala bapesaka ye mai te bongo aye na lupango oyo ya koko pa mama Luya mwasi ya papa Kibala asengi mai bapesi ye mai ya komela. Bongo koko alobi papa biso mai awa na mboka ezalaka pasi oyo naza koloba bayaya na nga misusu bazali awa na papa Masiya aza kolanda po atangaki na Kintwadi ayebi makambo oyo lero tolobi mai eza pasi koko alobi mai eza pasi papa amemaki koko mobali papa Kibala na nzela na biso ya mai na se na zamba mai ya komela ezalaka te abeti nzete moko mbala misato mai ebimi na mboka na biso kombo ya mai wana Kitadi. Mai wana eza na kati ya libanga, eza na source te, euta kaka na kati ya libanga moko munene eza wana. Na leki mingi po msusu papa mbuta mutu si alobaki tango ebembe papa kufi ebembe ye na Kisasa alobaka lilo papa ya koko na biso Kibala na papa Ndala premier pasteur ya Matadi Mayo alobaki kozonga na ngai place bakokende na ngai na kopemela awa bongo mutuka oyo namonaki na nkamba ya Dodge oyo memaka ebembe ekomaki na Matadi Mayo ekufaki bongo nsima bakitisaki cercueil ya papa batiaki na se baza koyemba nkembo tata Simo. Alors cercueil yango moko elongwe wana eza korampe tina Kilongo ekomi wana evandi bato ya Tembe bayaka bato bandundu bazalaki wana ebele bandimaki te babi oyo eza likambo mosusu foto fongola cercueil oyo tomona nini eza na kati alobi tie foto fongola bapekisa balingi te babandi koya na bakibota bamosusu baya na baepasola soki abeti olie beta na cercueil ebeti ye moko na nzoto mona mutu apasuki mutu azoke ona ekwesaki mobulu cercueil elimwaki sur place ezoki makolo ekende camion bakende yango na nkamba na mobulu na biso ngai na lokoso ya mbongo nsima mikolo oyo bambula ya sika natekisi Kilongo bandako oyo bomonaka na nsima ya Kilongo ngai nde moto natekisaki bongo nasomi mituka na nzwiba mbongo nsima mikolo mituka nyonso ekufi mbongo esili natongi pantalon nabandi kolala nzala natuni balobi toyebi te nakeli ngomba ya reveil nakutani na ami na ngai moko
atsakolinga lobi yoza na problème na nzambe na bina nzambe abikene kokanisa oza na problème na nzambe na zongi na ndako na kanisi mbala mona yoko mona na tekaki mabele na betaka papa pasteur Lukoki abukani minu akoti 4 mois sans manger na hôpital Kimbantseke foka kana ke nkamba esika nzoto ya papa ezali na senga bolimbisi tozwaki Mercedes ngai na muninga na ngai biso wana epa ya nzambe na kombi kuna mukona liboso papa lobito pema tolali na mitinu mukona mibale babengi biso na papa ari na papa direkape na papa nazalaki mwana mukeka la zoko na papa diangenda na lupango kuna alors papa ya mingai na yebisi ye lisolo ndenge ma emisi na lelo kotangawa na yebisi papa ngamu na tekaki mabele pasi naza kumona wa naza kukoka sute yango na yepa na yo papa olimbisa ngai po naza kukoka lisusu te musala na kozwa balongoli ngai mutuka na kozwa ekufi mbongo na kozwa ebungi ekomaki likambo ya papa mfumfu na mbisi ngai ekomi na mbongo papa alobi papa alobi likambo te senga bolimbisi oyo nyonso koloba awa ye kaka ngai oyo kaka bongo nasengaki bolimbisi epai ya papa na bambuta za bantu bazalaki mokolo yango tokamatani nzela papa amemi ngai na mozole balobi tozalaki na baetudia misusu bazalaki wana oyo aza na singa ya nzoto ya mabe atika oyo aza na likambo mabe atika tomoni etudia moko abaluki ya banimbango akei aboyi kokota na mozole ekomi ntango na ngai nakoti na papa alobi beta kuna mbala misatu na beti mbala misatu na bandi kosenga pardon koko tala ngai mwana yo buzoba nasalaki boye na bandi koloba papa azalaki na nsima na ngai atiaki maboko boye contre mire na baluka na nsima papa aza lisusu te natikali ngai moko na kati ya mozole natikali ngai moko na kati ya mozole na benga na bia bazwinga yao nalingi nakima mutema lobi kokima te nalingi nakima na baluka boye namoni papa azongi alobi oyo osolola na ye ezali kaka ngai na ndimi na bia solo papa ezali kaka yo nalongo wana nalongo wana ekomi nakenda kosokola na mai ya nkamba nga nabi biso bawumbu na bakikutimi oyo kindoki na mai wana nga nakotikala te nayokaka soki ekoti na mai wana okotikala kuna soki oza ndoki me ngai nayaki na motema ya nzambe na mawa na ngai na pasi na ngai kosenga likambo te papa alobi bokita tokiti na mai bazimisi moninga na ngai tozalaki na ye abimi ngai nakomi kokota na mai naza kobanga nakoti na mai suka awa bazimisi nga mukumbwase mwana ekomi asuka mwanda velela na kati ya mai namoni nkelu ya papa serke ya papa Simoe namonaki na mozole na kati ya mai na bimi na labia babia so eloko te nazongi na bombi na yebisi papa te papa toyoki mukolo kozonga ngabi papa ngana ni nazonga albi bola la susu mukolo mususu moko tokoti kilti matinal to bimisi papa na honneur na tongo na bafafa tokoti na kilti na mbanza kobima na biso na komgo kita escalier ya 10e commandement na komi komona neti ndenge tomona kana filme babilili ya batu misusu bamemi basaki bazoko leka vitesse wa nga na telemi nga bite na kokate na kimambangu na bani okimambangu na leka escalier na komi na premier poste pona na leka basiveya avana kati na moni mai ya munene kalamu eza muke mai ya makelele eza muke ya munene to bwanga basiveya batuni nga nini nga bi mai ezali ya babite leka na leki mukolo kozonga koki papa lobi na biso bokende
bokende tomati na voiture tobandi kozonga na nzela tomoni mwana moko ya moke tozalaka na ye na kilte dimanche na kati kuna ya mbanza nga na bisi camarade tomema ye camarade alingi te nga na bitelema mema ye atelemi tomemi mwana wana nzoka mwana ya makambo tomemaki mobikisi munene nzoka ezalaki mwana wana papa abongonaki na ye na mwana po abatela ngai naleka tokomi na nzela tosali 3 tonneaux d'accident incroyable mais vrai il y a 3 tonneaux pendant pas 1 ou 2 3 toyi tokwena na diyanga biso kaka Jésus na camarade nanga mwana wana gangi papa simoki ngani mbamo tomoni voiture esali lisusu 3 tonneaux ezongisi biso na balabala en position normale alors tobengi papa Henri tosali accident papa Henri alobi bozwi choke biso tolobi te alobi demare mutuka bokende tolobi moye te mutuka epanzani makasi moye te epanzani ya makasi abi demare na demare mutuka edemare toye na voiture ti maleme na mbanzangu tolebisi pasteur kimbangisi ya mbanzangu bato bayebaka bato oyo bakufaki bino mutu bazangi na kati biso bandimi te tozongi ti toye na famille babi nabi papa alobi biso nyonso tokende kuna na bino bamama yo makambo moni kuna nga na biso kibongo nga na koyebisa makambo epa papa nayaki nayebisi papa tala makambo nga namonaki yango wana lelo na profitaki naza kolala awa mikolo nyonso naza na nga kaka awa elamba mpe naza kochange te nabaki ti makambo nyonso kosila esi na miso na ngai na baverité oyo nyonso naye komona awa nakomi na ngai na lingomba nakoti na ngai na lingomba Merci beaucoup, merci. Le chef coutumier de Matadi Mayo n'est pas un kimbangiste, mais aujourd'hui, il a dit il devient kimbangiste. Les procédures ancestrales, il ne peut pas les oublier. Merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà les actes de puissance de l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ. Merci, nous allons passer maintenant au relégué de l'OA, plus particulièrement Papa Robert Wei, Maman Matondo, Zali échantillon monene, Maman Matondo Peyaka, et Zali surprise monene, Batomi Balé, les 2 personnes que vous voyez arriver. Le premier, c'est le fils du dernier apôtre de Papa Simon Kimbangu, Maman Mikala Mandombe. Et Maman Matondo qui est derrière, elle va vous révéler leur histoire inédite. Nakusenga na assemblée, naloba na français, to lingala po boyoka bien. Allez-y. Ngai Wei wabiaka na Robert na botami le 2 décembre 1930 na relégation mama na ngai Mikala Mandombe le kuikuru tata na ngai kimvilaka ni David Alphonse boyebaki ete 9 ans après puisque batata baki ko sala musala ya l'état na Stanleyville ibanda na 39 tozongi na Lowa c'était un coin très reculé de la République du Congo babelesi balingaki te tozwa totanga classe pour bango bayebaki peut-être tout la vengeance à ce sens qu'on n'a pas étudié, nous avons étudié tout simplement école primaire 3 ans et plus ou bien 4 ans primaire. Alors Papa Simon Kimbangu batata bayoki sangu akofi na Elizabethville batata basalaki 9 ans tata na biso akofi tokosala ndenge nini quel sera notre sort après sa mort basali 9 ans chaque samedi Tongo, pourquoi? Psaume de David 23, 46, 51, ça aidé, etc.
9 mois après, bateau iuti na puisque l'eau ezalaki port monene de Kindu à Poncherville via Loa. Aye na bateau Baron Delbecq auti na Kindu ipa ba papa Elongo Joël oyo azalaki awa oyo Bégayer président de Bégayer. Auti na Kindu un mardi à 8h. Baron Delbecq auti na Kindu, il y avait un débarquement et embarquement bateau bakiti kasi mama nangai Mikala Mandombe amoni papa Simoni Kimbangu malheureusement na elongi mususu lukula batu bayebi film ya Saint Thomas ya Paris ayena elongi ndenge mususu. Alors mama yebi sina tata na biso ezola tata ndo na wizi tata ye mbali na kai ye wona tata Simoni Kimbangu tata papa na ngai alobi bakukanga yo kasha kufa kelobi ye yani ndondo yani akiti na kurie na bato bayambi ye lokola mopaya ye na loa afandi kuna na loa izalaki mboka moko munene 1 kilometre papa yambuyi azali awa ayebi yango 1 kilometre bato bazalaki 398 mpona kokufa badiminuaki et puis 12 oyo disciple boza koyoka bakendaki na mbanza nsanda mibale kaka bazalaki détaché à partir ya Bumba Kala Mandombe Zole Mili Matufueni Lengi Ngumbu Filimoni Batoba David Batoba Samisoni Mbaki André François Mimba kosekate pi bolanda wena zake na nokino kibalubi minute muke kaka Mikala Mandombe Zole Mili Matufueni Lengi Ngumbu Filimoni Batoba David Batoba Samisoni François Mimba Mbaki André Johnny Lumwende Johnny Mukoko bazaki na lo système lauka Simoni Nsumbu bango bazariki détaché à partir à Bumba abati bango na maya Itimbiri Aketi Buta Nyangara 10 bazariki na loa na ba 380 ba relégué Johnny Mukoko asalisaki mutu malade ale bakangi bafundi pe mundele administrateur qui était là en 1927 c'est monsieur Winans qui était administrateur du territoire bakamati batindi na Avakubi quelques mois batinde na Fasende akenda kukufa na Fasende 9 itikale wanda na 1942 François Mimba kufa ke un mardi na 1942 akufi na épilepsie kokweya batikali 8 lere bakiti mami kala za kuyebisa les 12 la disciples tata yewana parce que yaki physiquement publiquement parce que abomba meki mutu moko akenda kota non kaka mopaya ye afandi tongo pokwa du 29 juillet au 5 août lukula kaka Jésus lera akufaki ake na Galilée Thomas mpe bubuye histoire Thomas na kokende kuna biso pe Thomas zalaki matufueni lenge lere bazalaki na nkamba bazaki na mbanza sanda za kubenga nlongi lukula mutei azaki mukuse lukula planto na nlongi kenda kuna loba boy sika batunyoso bazakanda kupesa mbote kita tongo bakei bapesa mbote bazako solola tout ça kasi nlongi alobi yete ngana yebiye elongi na yekana yebiye na nkamba na yebiye bien. Moi, c'est un lobby yombe, mes amis, vous êtes remplis de doutes. Allez lui dire bonjour, tout le monde le salue. Alors, accueille avec regret. Kayani, Kwaniko, Kansi, Mitoana, Kakambote. Yete, Kastope, Sakakambote. Batata, Bamama, Batu Bazako, Leka, Bazako, Tassimoni Kimbangu, Nzambi. Tassimoni Kimbangu, Nzambi. Non! Est-ce que vous avez peur de dire que Tata Simoni Kimbangu est le Saint-Esprit qui va vous arrêter? Vous avez peur. Moi, je n'ai pas peur, je n'ai pas honte. Bon. Les Azakoya, qu'on peut se monter avec regret, Kayani, Kwanikoyete, Bamama, Batata. À 5 mètres, à Salim Sapiboy. Un longi. Kutakumsayadiaka, un longi. Matufueni lenga, yoki boyo. Biso tufuka makepa papa tufuka ya lali na mabele etata undoluka tata non matuf longi. La figure à laquelle vous faites allusion se trouve entre les mains de Dieu et longi oyo boza côté tango tembe bino nyoso izala maboka nzambe alobi ye mutu akangi yango nzambe apese ngai bilongi sambo Jésus 4 faces ye bilongi sambo 7 apparitions
bato nyonso mamikala papa simoniki me walubi na papa midizola papa midizola oyebi ngai lisusu te le toza kona na mbanza sana oza koluka nzete po oboma nyoka mwindu oza koleka oza koluka nzete ngalobi nyoka asali yo nini tika kende na ye tate pusi aye na elongi mosusu kasi mamikala alobi ye bato nyonso bakrie papa mamikala batata babandi kobanga balu teke koyebisa premier cher major azali awa bayebake yo ozali awa ya alobi buku na koyebisa kansi akomona mpe ngai te nde wango place wana na koyebisa ye azali saint esprit boza koloba nzambi aza nzambi. Vous avez peur de dire la vérité, vous autres, vous, les théologiens kimbangistes. C'est-à-dire, il y a le beurre. À comment on a pénalité? Oh, ça y est, tata n'a du nombre. Ngana Zaki a 22 ans, âge de la majorité. 22 ans. Maman Matondo Zaki a 10 ans, né en 1942. Même chose major, Zaki kuna autaki na bango na boma. Na 1971 gouverneur général Tiriken Sinde alobaki kende ko surveiller ba Congo mokombo na ye Benoît Motue Omatuku azalaki di territoire Katakokombe Mutetela Kasai oriental ye azalaki milice 1907 abundi guerre 14-18 bakena bakuti na lob azako surveiller bango bake kuyebisa papa premier chose wa jour sokole oyokiri na bato mususu ke tata Simoni Kimbangu azana mboka okosala biso bantata biso toye kuyebisa tata Simoni Kimbangu azana na mboka Simoni Kimbangu ekufaki azana na biso parce que loin ezalaki 1 km mboka mulayi munene na koya kotala ye bazongi balobi azako ya kotala yalobi akomona ngai te ayaki na bandeko na ye batetela papa Joseph na papa baye kotala ye le yakomi na ndako iko wapi azali ye oyo telemi ye wapi kasi ye oyo bandeko na batetela kasi si ye oyo na simama si ye oyo. Vous voyez, il y en a qui les voient, il y en a qui ne les voient pas. Saint-Esprit. Sokotangi Jacques 14, 21 à 26. Makamza na 14, Jésus a l'obéi na disciple. Tikabu na kende pa ya tata kotinda. Musungi le Saint-Esprit ya solo oyo mokili bako yamba yete lukula bayamba kamuto utina Paris na Londres na Tenerife oye te kasi bino kaka nde boko yeba ye. Papa Simoni Kimbangu azalaki prophète te azalaki ntumwa envoyé de Jésus-Christ. Na ngana za kusala bateme na ba protestant ngai na telemi bino kalbita mse Cameroun asalaki nzembo na ye na Kikongo weza emwa ndavelela wantu mwavuluzi kote sezola kwandiewa mutema myambadi yaka molimo mosanti ntoma ya nkolo kote sa bolingo na ye na metema ya batu makasi wiza emwanda velela tata Simoni Kimbangu c'est le Saint-Esprit. Batata na biso ba relégué ils l'ont canonisé Saint-Esprit. Batata na biso halu to Simoni Nzambi ta Simoni Kimbangu non Saint-Esprit aya alobi makambo ebele na loa wana du 29 juillet au 5 août mutu azako liate mutu azako melate mutu wana nani nana kenda ko yebisa ba ecumenique ba utaki na Genève kuna na Gombe na ba protestant ba lubaki boy ya 12 biso pe aba ba protestant 12 to kenda kina ba théologie ba msuba zaliao 7 ba théologie biso tuzaki na église 5 papa Mungonda tuzalaki na ye Mungonda na papa directeur du cabinet na papa Katembo na papa deuxième disciple chargé du social papa nani Mbaye tout ça là qui est là qui se fait des délégations alors
ngana yebisaki balobi bathéologien biso bapesa exposé bango mpe bazongisi puisque bapolomi na bango moko mundele wana monsieur métropolis na ibere bayaka lobi nous ne sommes pas convaincus que Simon Kimbangu est le Saint-Esprit nasali musapi boy témoignage continue l'air na pesaki témoignage ya lowa du 29 au 5 août na passage biblique ya pesaki na mwasi na fiancé na ngadi ya Monique Catherine nyonso tout lelo wantu zaki fiancé sikawa baza mama na bana na ngadi ya Monique Catherine bamindele bafandi nie ngalubi yo puisque mundele alingaka preuve ngalubi yo métropolis grec si bandikono bazalaki Costa Tuzurikias planta sumuni ya Costa Tuzurikias grec Christ de Alianis Pantos Santos Sakalis bazalaki kuna eyo ngani Mseiber ba hollandais père du Sacré-Cœur Antoine de Jague Paul Quareng Joseph Batedolfi de sœurs et puis bazalaki Sainte de Marie mère supérieure Robert sœur Ida azaki na maternité sœur Bertha na hôpital azaki père azaki kuna mère chef de territoire chef de poste chef de territoire monsieur Adrien Fanuel soko na zako kosa butu na la Belgique agronome Pierre Van der Sted Val azaki portugais indien monsieur Ibrahim Alarakia bazalaki chef de transport monsieur Noben monsieur Coquette bazalaki ti azako loba makama lubi nzambe yebisi ngai tata sumoneka zako loba nzambe yebisi ngai bamindele bazako kende batu mwindo tukozala mutu mwindo kozala mundele kozala mutu mwindo mama ngenge Rebecca mwana tata ba David ba Samisoni azako tourner azako nengoka na yoka makambo alors sikawa oui sikawa ya lobi de susu nini nzambe yebisi ngai na mokili mobimba église kozala moko le côté kozala moko royaume kozala moko nzambe yebisi ngai akolungula barrière za na diboswawa bantu mwindu bakokota na poto bamindele pe bakoya est-ce que vous avez komona batu mwindu na poto te basa ebele ayebisi kini pisa lo guerre kozala ba guerre batu bakokufa nangola guerre zali batu baza kokufa Congo Brazza batu baza kokufa Congo Kinshasa ndo toko putupata alors yango ala yebisaki biso makambo nyonso wana ezako kokoka na nyonso awa akamati kaka ndondoni kuyoa azako tambola disusu te makolo ikufa atelemisiye danga telema kaka uyoa ndondoni kuyoa atelemi mwana ne tata nkele kisela zake na lubutu ayoki tata yo atelemi ya lubi ce n'est pas vrai azaki komi colonie na lubutu aye lera ye na ndako na bango ba lubi tata na lingina mona preuve telema ya kupesa ngai mai atelemi na balabala tata na atelemi akena ndako danga wanga dwa aye kupesa mai na balabala lubi tata nkuiki de bondo Simon Kimbangu akakesa yembi alubi ta Simon Kimbangu pardon monsieur pardon ça c'est nécessaire alobi mundele akoya awa kafuti ludi kama mambo metu akupesa témoignage kasi akuuta musika lerpe mundele la yeta Simon Kimbangu akai mundele aye monsieur na uti na lubutu aye awa na missionnaire alubi oui boucle monsieur boucle américain ngana uti na lubutu tuyoki sangu na lubutu ke Simon Kimbangu zaki na loa ngana leki na woka eloko ezalaka kuna ezali susu te eloko wana bible na ye oyo babotolaki na mbanza ngungu alubi tobotoli bible na yo soko okoki komona yango tokopesa mboko na yo bakoki kobomba wapi na lowa na shite ya lowa nde bango oyo bakendaki azalaki komema soulier akoyebisa bino nde balekaki kuna bona boucle aketi na monsieur Fanuel chef de poste Adrien Fanuel Adrien mundele azalaki papa Simon Kimbangu azalaki awa izalaki solo Simon Kimbangu azalaki angana lekina angoka pa lubutu lowa il faut passer par angoka iloko ezalaki na kati kuna ezali susu te libanga eza kudanser monsieur Fanuel soyez sûr que Simon Kimbangu était ici alors makambo ezalaki ebele totako kata l'air alobi tokende na angoka bango nde bakenda kongoka sika wa l'air bazongi na vers minuit les 5 maintenant landa ngai malamu
boza koloba tata Simon Kimbangu nzambe batata na biso barelégué l'ont canonisé Saint-Esprit. Saint-Esprit l'air asilisi koloba makambo ne nyonso esili bokende kolala yem alati mioto les étoiles awa na mutu de la terre jusqu'au firmament na dikolo kuna ye nyonso l'air yake ya yena bato kasi l'air akei akei lokola fusée wa akei c'est le Saint-Esprit yango wana makambo eza ebele kasi bakomite balobi nini kata nani. Merci papa. Une minute. Maintenant maman révérende Matondo. Papa Simon Kimbangu kiangani biso barelégué tolobaka boy ngasi tungai kindumba mpasi kiago bo sala kateke koko na yo ya sala ki koko na yo tata na yo de yé kaka 1887 yé 1918 yé ka 1951 konso nduna uhuta muna lumbu kina form mfutu kididia bakongo kongo katuma ndombe pretu pretu grec balobaka mavro ngala ibisaki grec wana metropolis bino bandeko na bino babeti basala bonjour monsieur bangile good morning balma guten tag bino bagere bopesa na kambote ndenge nini kalimera mundela seki kalimera puisque la zaki na ba grec de ngana yeka wana Simon Kimbangu 1887 aliputa 1982 na 1951 abuo. Merci beaucoup, merci. Maintenant la révérende Maman Matondo qui va témoigner parce qu'elle a vécu elle-même. Elle était avec Papa Simon Kimbangu pour aller à cette rivière chercher les instruments, les équipements arrachés en 1921 par les colons belges et ils sont allés cacher ces effets sous une pierre de la rivière à côté de l'eau. Donc Maman Matondo va témoigner, c'est le témoin oculaire, l'acteur du groupe ou l'actrice si vous voulez. Maman Matondo, malobeza pa nayo. Merci mingi na kombo ya tata pe ya mwana pe limu santu na pesi merci mingi epai ya tata na ngai na mama tokokende mulai te na kolobaka mbangu pa ya libola ye na ntango wana alaki mwana moke biso batata balakisaki biso kombo ya tata Kimbangu te pamba te batielaki biso motambo na leta alobi epai bana na bango bakosakana soki toyoki kombo wana tokomema bango epai mosusu toyebaki yango te ata kosenga bala kosenga koyokaka bakosambela mfumu bon lokola biso tomesanaki kaka Kiswahili toale komona kaka tolobi ete balobi nini mokolo moko na tongo tolengi tobima na tongo sikoyo tata na ngai ya ala osala musala na ye ya bitunga pa soki batongi bitunga na bango batekaka soki maswa ye sima nango mama abimi alobi lelo naloti mbuta na bino tango wana lingi babima nakende kosokola mama asimbi nga na liboko alobi ete fanda wana tata na nga Jalu Mwende bongo mama moto alotaki ndoto wana mama Moseka Suzanne sima nango mama alobi yo fanda yo alaka muke kanda na bomwana alaki moninga ala usakana na ngai te sikoyo tango wana na yoki nga na tarika mama na be tata tiki mosala na tongo po ete bakota ndako nzambe akei aokende pe papa diki kawetoko alengi alobi ya solo akolona na kikongo ya solo ma Suzana amoni ya solo lelo mfumu takoya
Ti tango balobanaki wana nga nayebi te tokoti ndako ya Nzambe toale kotikala 5 minutes mpo na klasi. Tango nazongi na ndako tata alakisi nga alobi ete makemba na yo yali wana mpo batata bale kosala bilanga biso nyonso kote moko tokei na bayaya na biso ya basi kokoma kaka tokomi mama alobi tala makemba na yo na banani lia kasi tokoumela te mpo mokonzi na bino lelo akoya nga natali kaka mama na bi ya solo na okende mbangu muke kaka boye mama alobi ete abuki pondu alobi kokende na biso yango oyo po lelo toyali na bapaya na ndenge atangaki tata Simoki Mbangu tata na biso moko ye atangaki kamaradi na mwasi na ye na mwana tozongi tango tozongi kaka boye mama atie mai ya fufu na moto tata abomaki simbirikit po tata alaki matata na koboma siko toliaki lobi mama atie mai ya moto alobi ya fufu alobi ete soki ebeli alamba akolamba pondu nsima mama alobi ete kende kozwa basani na ndako po ndako ya kolala mosika basani nani kikuku mpe mosika na bwaki miso epai ya nkengi biso toale kobenga nkengi mfuma dibundu namoni kaka tata Simoki Mbangu ngai lelo wana yebi ete avandi na kiti alingi boye asimbi kamwa bible asali nga boye ngabe yango mto oyelaki nga nga ale naleki nzoka mama kuna ya kikuku akoyoka nazonge oriana elekana nanga siko na bwaki isu miso ngabe yango bonio yango balokio boni nakei mama abengi ngai Christine nabi mama olo banana ngana bi nafandi nya olo banana nafandi nya nabi te na olo bamutote alobi soki olobi te okolia te ankolo musuni na njuru ngana yebi ete tata moko aye kuna epai ya papa mfuma dibu mama atelemi siminga matoi alobi yo yebi te bona azali mokonzi ya bakonzi aye mpe na bino te nafandi nye alobi ava olia kende nano kuna batata na bamama nasilisaki papa loposo kofinga ye nzela nalobi yango mutu nyonso soki alingi aleka aye na bakongo mutu nyonso soki yango batindi yo ndako wana ye moninga na ngai ali ndako wana mosusu moninga na ngai ndako wana mosusu moninga ali nga na ali ndako ya mitano kaka nga nakei tango nakomi kaka boye nafukami biso kofukama na biso banda bongwana nafukami akamati mutu atie nga na makolo na ye abandi kotuna nga na Kiswahili alobi na ngai ete muyomba nga na ndimi muyomba unanyimadiza unanitukana nakiwa kutafuta bikwanga nakiwa kutafuta karanga shie tuko hapa bati ya wizi tuko tunapita alobi ete ose osilisinga loposo toyeko luka nguba na kwanga na nini tango alobi ndengwana nalongoli mutu na makolo na ye natali ye nasengi nasali boye limbisa ngai Nzambe na ngai limbisa ngai mokonzi na ngai limbisa ngai mai nasali nayebi yango te limbisa nazali kaka mwana atelemisi nga apesi nga mbote alobi Nzambe ayokele mawa nalobi merci asimbi nga na maboko abi tokende na ndako mwasi na ngai ali kuna kamarani na ngai ali kuna na bebe na ngai tokende mama asi amonaki ngai okomema mwana okende olakisa kamaradi na ye batata talaka bakata mwana ya sana motoba na memi ye epa ya mama na bi mama ye bakamaradi na baseba ye mama alobi mama ye mwana ngo yeyo baseba ye na bi ndenge olobaki ya solo na ke ozonga na bi mama lesa ya albi te balesaka mwana mutu boye te kende ozongisa ye take kozongisa ye alobi papa Simoki Mbangu lela na alobi na papa Simoki Mbangu abi kende kolia fufu na nyama papa abomaki kende olia bongo ya na sepeli na ke na le esili na zongeli tango na zongi kaka ale alakisi ngai sikoyo kamaradi na ngai mwasi na ngai na bebe na biso yo tokobanda kofanda na yo batata na bamama ngai na tango na mwana muke ndazalaki ete protokole liboso ya tata Simoki Mbangu tosali ndenge wana mikolo wana lele wana bayebi nano te
ete ye mokonzi ya mokili tobandi kovanda wana ti bongo soki mwasi nde ye bango nyonso na mokolo ya ndako bavandi na ndako bakobuka banguba biso na ye kaka libanda ata katikati ya butu sikoyo mokolo mosusu na okende nde mbaumbau mokolo mosusu ekomi mokolo ya mitano alobi noko nakosenga nzela na tata paster malamu yengo oyo ngai moto nakoteya mariage mibale aliao bongo bana mosusu balandaki baore babatisa bango babatisaka bango te ngai naseke nabi en tout cas ozali courage yo ozali mopaya ozali moleka ya nzela oyo oteya batata makambo nini yo okoteya bango base bayebaki base bateyaki bango kala bango bakopesa nzela te oteya alobi nakoteya nga nabi okoteya alobi nakoteya nga nabi okoteya nakoteya nabi ali beta ayalingi obeta te nabi nga na beti soki okoteya ya solo oyaki na sanza oyali mpe nzambe mpe nakanisi ozali na mazi yo alobi mpona ni olobi boye nga nabi nalobi ka ndenga na batata na biso toyokaka ndenge batangaka balobi ete bangoma na magoma bakoya oyo bayebi nkombo ya yesu bakoya na koya nzoka nde azali yesu te azali na ye satana yo outi epai mosusu toyambi yo sikoyo olobi ete yo ya koteya batata oya kokosa bango tala bamosusu baevatiste oyo base bakosamaki yo kanisi ete batata bakondima ete yo oteya bango alobi muyomba soki nakoteya te bokokota ndako ya nzambe te nganabe na ndenge nini alobi mbula ekobeta ti banda tongo ti butu nabi yokomi nzambe nga lobi ekobeta te alobi ekobeta ngabi yokomi nzambe alobi okotala kaka ti tovandi namoni moningo mikolo wana te akomi kaka lokola kandakanda soki na ye kaka napesi ye bonjour soki kolamba ti alingi moto mosusu alamba te kaka ye soki akei otia na moto 5 minutes ese ebeli akabolo yanga ase abombaki ntango na kouta klasi ali apesi na nguba atielenga wana na mesa lokola mwana mwasi nga natuni ye nayebi ete ya solo muyomba yo yali mopaya mpo yeni osalaka mosala oyo alobi tokosalikisa ifo tosalisaka bamama na bino bana yango wana tata nzambe alingi ndenge wana ya solo tokei mbangu ekomi mokolo ya yenga mokolo ya poso bapesaki ye réponse soki atindaki na baange mokanda nayebi te soki eyaki na banane nayebi te nayoki kaka mokolo ya poso na butu tokomi na badesel ya butu alobi muyomba nabi muyomba alobi ya solo baboyi nakoteya te nga napumbuki nayebi nalobaki na nini bakopesa nzela te nayebi batata na ngai ndenge bazali bakopesa nzela te ya solo eyalaki mokolo yenga na ndenge alobaki ete mbula ekobeta nga soki na butu tokomi 3h du matin ya tongo ake otika ngai na ndako soki akomi asali kwa tata akondima ingeta mfumu ame ngena alamuki tango tata kolamuka agumbi makolo na se asimbi nga na mutu asali boyi abikota lala lobi ye azongi tata atali nga alobi yango yoso yaka nabi biso mibale tozaka libanda papa alobi yesolo alobi en tout cas ozali na chance ti tosali ndenge wana ekomi mokolo yenga na tongo nalingi nakende epai na ye mbula ebandi ya matanga nakoma na katikati esika wana baelisa wapi na poli nakoti na ndako nake okuta ye avandi ale mwasi na ye na bamokolo ya ndako lele na poli nakeka na makolo na ye nasimbi ye makolo na bandi kolela muyomba ozali mutu mabe obetisi mbula biso tosepelaka mokolo yenga pamba te soki tokoti ndako ya nzambe nsima nango batata soki batikali na lukuta kano na bango biso tokamati bwatu toke kosakana na ebale mpona ni osali biso boye mpona ni osali na bandi kolela atali ngai te banda atiaki miso na ye na likolo boye aokipe ngai te naleli mwasi na ye na kamaradi sekaka ngai keke makristina ya keke ngai nakokipe te nakolela ya solo mbula na ebetaki banda tongo ti lelo ekobeta
ekobeta akamati biloko akolia apesi ngai ye moko alambaki loso wana nga na be nakolia te alobi lia nakolia te abondeli ngai alobi lia nale kaka boye nandimaki na ngai te kasi ye banda bayaki wana esika ye alaki kolia tomona te esika amelaka mai tomona te mwasi na ye na kamaradi na bamokolo ya ndako nanga moko to ale kolia ye soki alingi maboko na ye boye akotangaka bibile na ye sikoyo ekomi na ntango wana ti butu tokomi lokola na ba 10 heures toyoki kaka na mbula kwa ngai sikoyo biso toalaki kovanda lokola boye bamisusu boye biso mibale kaka ngai nayebi muyomba bato na yo baye batata kaka wana mpo na ese nayebi nayebi batata wana abi kende fongola bango nakei na bendi nakangi nayebi nalobaki mi batata bapastele oyo bamikolo oyo mokonzi tata oyo aye na biso alaki yende mokonzi ya biso bankole oyo akufaki papa Stéphane na liboso bango nyonso batata David bango balandi baye babwaki kaka makolo na se gbu mfumu eto tata utulemvokela tata kotala mabe na biso te tozali kaka bana ata lobi mokola ya lendi okoteya ayoki ndenge alobi bo merci mingi abi bo bozonga ndako kobimaka na bimi mbula ekatani bakei te tobandi kosolola wana kosolola libiso na ye tobimi libanda mbula ekatani na butu vanda nga na bandi kopesa ye maloba moko na be muyomba mpo ani osalaki boye yo ozali na kanda moto ya nzambe asalaka makambo ya ndenge oyo te ndenge nini alobi ete boyeba ete bovandi na tata nzambe alobi bon merci ekomi mokolo ya lendi alobaki ete avant ya kokota na kati ya ndako ya nzambe oyo mokolo abalaki moto ya kuna akokota kasi bato ya kuna bao bazali na lingoma na biso te bakokota te kasi tata moko nde akotaki lokola ye azala lokola témoin bakangi bandako ya nzambe ale sikoyo makambo ebandi toyoki kaka alobi na mutaleya yaya na biso moko boye mutaleya ali mama alobi bolukila ngai nzembo oyo tango toyalaki kosala mosala nzembo wana ezali na mukanda oyo tobengaka ete kintwadi wizaye mwanda velela ali bayaya bayembi batata oyo bazalaki na molimo ayayaya bamami kala balingi bakufa bongo nga navandaki kuna ye alaki kuna batata soki esika bateyaka na likolo na eskalier nga nakomi kotalaka nakomi kolenga nakotala ete po ete nakende kuna batata nyonso gagaga ngai mbangu kakakaka nakeusimei na makolo nabi muyomba ozali muntu mabe muyomba olingi yobonga batata muyomba tele batata kobanga esali ngai alobi te bino bana boyebi mosala oyo batata na bino bayaki kosala nkolo Yesu Kristo atindaki bango awa na mosala oyo yango wana nakolakisa bino na ale asimika na maboko alobi kende ofanda ngai wapi nakotala ndalingi kutu tata na ngai zu te nabe soki nakei kuna malamu kaka na ye moko batata esalamaki naokende mbangu alobi nalimbisi bana Maman, s'il vous plaît. Ongoka, rivière Ongoka. Le kakindenge nini? Papa, ndoko kende yango, nako kende. Nako kio katate papa. Oh nyose li miracle la saraki. Nako kende papa. Sikoyo asa ndengo ana ali. Bayaya na biso, kaka bango bayaya na biso ya mibali. Balabe yalo bi ete azali na elongi sambo. Mutu ya ali elongi sambo wapi? Mokanga photo en tout cas bawol baraki go ludi tu futu mukanga photo ye moto azala enembe na bilongi sam nzoka ye asa yebi bayaya kuna na libanda basale lokola likita ya mibali na moni kaka abimi kuna esika aleki kokoteya pa nga nalandi na kero kuta kuna bayaya na ngai ya mibali alobi ngai yo na ye boka nga foto
bino bolobi ete nga nazali na bilongi sambo te bokanga nga foto soki bokozwa elongi oyo ya ngai mpenza bokanga tata yaya na biso moko autaki na Kisangani soki kombo na ye alaki papa nani wana Nkalu soki kalu ale akeye na foto ya kala bamama na batata ye alaki bazipiki oyo liputa oyo ya pidi ale tata Simoki Mbangu atelemi lokola soda ye kuna na se palakatak ebimi akamati yango asokoli atala boye etenyi oyo emonani oyo alataki maputa na emonani oyo eyalite alobi lakisa bango nyonso batali ye moko alobi te ifo bokanga nga foto ali tata wana asali lisusu pa ndenge moko mbala misato alobi bino bokutia tembe na nzambe bayaya na ngai bango nyonso na se lokola meme basengi nga wana na bandi oseka bango na bino bozali na tembe alobi nalimbisi bino ale akote kokota akotaki masolo na batata ti alobi ntango alongwaki kuna azalaki mbala moko aye na katikati nzoka nde bakowokana na nkolo Yesu Kristo akosenga basoda oyo bakokende kobunda etumba mbala moko kaka aye atelemi abwaki miso ti banda toyaki awa akobwaka kaka miso bakosolola na ye atelemi batata na bamama eloko ememaki biso ete biso nyonso zomi na mibale tokende mbala moko yaya na biso tajile ya mobali tokeri tosimali lokola baange totie na katikati ya atali na likolo ntango asalika boye apumbuki alobi merci nkolo Yesu merci basoda bakokende kobunda etumba bangoyo basoda na ngai bakokende kobunda etumba merci mbala moko alobi bo atali alobi bo bino bokende nasolola moke na batata sikoyo ale na mbala moko tata na ngai ye afukami alobi mfumu ete mwana wakili wa nduelo alobi na kati ya bana na yo mwana ngai yeyo na okendela akeokamata sapato na ye batata ndenge alaki na likolo moko oyoki mbingi ya mobali tala likolo ya sapato mibale aye asimisika na mutu alobi kende nalandi nasalika tata boye na bingana kei tokei na butu wana kende na nzela ongoka na makolo kende na katikati nga na bandi kolemba na bandeko nalembi bandeko nalembi bayaya na nga bakokende toyalaki na bandoye na nga biso bakristina toyalaki misato tokei na bandi kolemba na be totala kuna lokola kaka ete mwinda ndenge wana akoya na esengo nyonso mbala moko akoyaka na esengo nyonso akoya aye kokuta biso boye totala ya maboko talaka bakata ya nana tala mulai alobi bo sikoyo tolingi topema po ete bolia nano nana oyo nde tokende kasi mbeli eyali te alobi totelema kaka awa totelemi totala kaka na ba 3h30 to 4h tata moko alati coupe boye auti epai boye nzela ye alaki te na zamba kwa alekani alobi akei tata Simoki Mbangu akei afukami alobi papa okoki opesa ngai mopanga te nalongola bana matiti ya nana abi papa yango wana mpenza otie makolo na se abi papa yango oyo sikoyo ye moko akamati akati matiti ya mnene biso tobenga na Kiswahili mangungu oya munene ale atie na se alongole mbangu kaka akati akamati munzete apesi ngai bayaya balobi mwana moke bakopesa nzete ale akamati misuni yesu apesi bango na mwasi na ye na kamarade bango nyonso ye aliaka te amelaka mai te ale tokende kolia nzela tokei sikoyo tokomi na mboka wana tobengaka yango sindano bendera nsima te tokomi na sindano yalobi tokopema awa te tolekane tokei batata tokomi na mboka bendela alobi awa nde tokopema
ndako wana tata Simon Kimbangu ayebi ndako wana te mbala moko akefa kuna bakangaka bandako na bango na basinga kekele ake afongoli akamati matoko yalaki likolo abende yango te na se atandeli biso alobi ale bolala bopema bayaya bakoloba ete tatanduluki mpumbuluki ne nzoka yaya niko musibula kena totala ntobe ngako tolalobi ete ya sola azaliki mpumbulu ndako ya yete ale wana nyonso wana au kipete tanto tokoloba boye mwasi na ye na kamaradi baoseka nzoka biso toyeba ete kamaradi na ye wana na mwasi wana bauti na bango na se ya bawei tokoyeba te sikoyo ale tosali ndenge wana te mokola ndako ye papa ose yaki tata mama mpaka biso totali mama wana tobe ta mama oyo ayebani na ye ndenge ndenge tolobi likamba kokama te mama anakamati loso apesi abi papa loso bana balamba nazali na eloko moko ya kopesa bango te abi merci aliye moko abukibuki bakoni atiete bakoni bapesa nzungu oria pesa bajeni fie baali wana ye moko sikoyo akamati loso ale apepela yango asokoli bien ate 5 minutes loso ebeli ale akati mangungu aye kotia na lungu oya bata likolo tosalaka loso boye atie likolo akamati loso nyonso ale atie na mangu na nani pote tolia tomoni kambala moko batata oyebe te zamba oyo ya kuna toyala kobenga yango zamba likolo epa boyenga na monaka zamba te ngamba tobengaka yango ngamba natiki ya nzela ta tokomi na ngoka tokomi na montagne wana toyalaki bato 12 bayaya na biso kuna na loa bipai nyonso batili batregano balobi ete bana bakongo baye koyiba ye na moto ya mazi ale sikoyo tokuti bayaya na biso bayalaki 2 batindaki bango kuna semeki ya mutarobele